Ibrahim Chapo, Pinga Laurent Lorenzo, na Mike Balusa, aussi Assassa. Bamokeza la kateu, kitisa motema konsa moye.
Teroko yon kombo mbongo Zara na patience bongo li yonguma Opepe mambele ki Epiko li espoir nangaye Pa rendez-vous manqué Lo matana komiko bangaye Cyril Taki, Zako Tokom se mou soupa Eko tinanga masengi nyaye Fote ya distance Vida mbonanga esuke pa na yo Yaka kozwa nonga Schengen place Kaps kapanga la loma la holz Yoza mon exe ki na nui pa
prendre encore des actions de grâce, car ce n'était pas facile. Une fois tu as permis aujourd'hui que le mariage est lié, c'est par ton amour et ta fidélité. Voilà, nous sommes reconnaissants de l'aider notre pouvoir. Nazaya kotelema nazo zela bolingo na yo lokola ba réfugié bazela kasako ya loso na se ya motuka ya oli kovoma solo ale kamasutra kamasutra une fois de plus paré tombé na mes rêves et pourtant cette fois-ci na kanaki na sala moi effort ya kwa souci ba sala nzambe ke so depuis le tétenu pona so ya souka ya ko sala nga mabe Mena mituni, sokin sambe ye mei moto chona ma papa kofo Eska se trompa ki, na mi oke limawa Olingo do kwena infestisa ki totalema Kenango Omo li siko yo nengo komo salangai Dadi kulapa Sokyo zate na mesa na zoko koli ate Soki na moli yoti na zoko kula lati Obolingo bangambo Poline kumbelinga Mimi e kumbelinga Il faut qu'on va Na retombe na memere Et pourtant cette fois-ci na kanaki na sala mo efo Ya kwa souci ba sala mzambe ki so depuis de teteni Pona so ya suka ya ko sala nga ma pete Et même bayo Mena mituni Soki nzambe ye ime Moto tiona mabokwa ma sola Esta se trompa aquí. Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mama Sifaki Tenge, Mama Abota Amede Ngasaki, Pauline Ngasaki, Na Inès Dada Ngasaki, Bernard, Elsa, Amandine, Na Aline Bruyère, Yvette Mundip, Karine Kwami, Willy Mouluba, Syriac Obili, Na Mama Berthe, L'homme, le charismatique, Simplice et Bata, leader. Yes, Alou Premier. Oh,